Nzambe ya lola, Nzambe ya bikamwa, Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Jacob, Nzambe ya Isaac, le Dieu créateur, le Dieu tout puissant, le roi des rois, le prince de la paix. Nzambe, mokolo oyo Yesu ezali mokolo ya bamama, tozala bamama ya tsumbilikwanga te, tozala bamama bakolia na komela te, me tozala bamama ya kofukama, tozala bamama baoyo tokotanga makomi. Tikake liloba oyo Nzambe otie na monoko na nga, na monoko ya ma Marie, na monoko ya ma Ana, etatolama mpo ete epambola, mpo ete epesa bomoi. Na nkombo na Yesu nde nabondeli boye. Amen. Bamama, tozali na mokanda ya des Rois, bakonzi. Tozali na mokanda, pardon, toza na mokanda ya 1 Roi 3. Tozobanda yango na verset 16 tina 28. 1 Roi 3, verset 16 tina 28. Amene. Bamama, tozali na mwa ya mars. Ndenge tolobi, towuti koyoka lisolo oyo eza motuya. Peut-être lisolo oyo toyokaka yango kaka, me toyebaka esika ezalaka te. Lobi ntango tosilisi prière nde lisolo oyo eyelaki ngai, nde namekaki koluka chapitre oyo, nazwaki yango, na méditer yango kutu lelo na ntongo mpo nazwa explication ya malamu mpona ya kolimbola na ntongo ya lelo. Bamama, tomoni basi mibale ya ndumba awa bazalaki kovanda ndako moko, batombaka na zemi bango mibale. Moko na mosusu abotaki bango mibale. Mosusu abotaki liboso, nsima ya mikolo 2 moko lisusu aye kobota. Bango mibale babotaki bana ya mibali. Haleluya! Babotaki bana ya mibali bango mibale. Bamama, lelo thème na biso ezali basi ebele balalela lipamboli na bango. Aleluya! Basi mibale oyo bazalaki basi ya ndumba. Bien-aimé, ebele vraiment na bomutu boye baboma bana na bango. Yango wana mutu ntango abotaka, ndakisa na Afrike, mwana soki aboti libota ya liboso, bamama bazalaka wana mpona kokengela mwana wana ntango mama alali na butu, po ete ezalaka très dangereux na ntango yo olali kuna. Na Afriki mingimingi système ezalaka ntango mosusu mwana bebe azali na mbetu te, azali kolala na mama na mbetu. Ndenge moko mpe basi oyo ezalaki bongo, basi mibale, mitema mibale. Bien-aimé, ntango bazali koloba basi mibale, bazali kotalisa biso mitema mibale, bazali kotalisa biso bizaleli mibale na kati ya ndako oyo. Moninga alalelaki mwana na ye. Bien-aimé, halleluya! Na butu ntango alamuki, amoni ke mwana na ye aza ya kokufa. Arapidité, mwana na ye oyo azalaki ya kokufa, ake kotia ye na mbetu ya moninga. Azwi mwana ya moninga, aye kotia ye na mbetu. Bien-aimé, kozala mayele ezali kolonga te, kozala mayele ezali kokende liboso te. Ezali na mayele mosusu esukaka na nzela, Nzambe asukisaka yango na yango. Bien-aimé, bato mibale baoyo bakufa misu bakoka kotambola nzela moko te. Esengaka moko azala mayele, moko azala zoba. Lokola mpe basi oyo, moto ya mayele, mwasi ya mayele oyo bazwaki mwana na ye na bomoi, ake kofunda mbangu epai ya Salomo. Ntango alamukaki na butu, amelisa mwana, amoni mwana aza ya kokufa. Aleluya! Ntango ntongo etanaki, atali bilembo ya mwana na ye. Mama, ata mama oboti mapasa, okobosana nzuzi te, okobosana mpe ntimba te. Ata bana bakoka na bilongi différent, ezalaka kaka ta na eloko moko oyo ekokesanisa bango ke mwana azali ya mwana azali nzuzi, mwana oyo azali ntimba. Aleluya, bamama. Nkolo mwana akendaki mbangu epai ya Salomo, bien-aime. Akendaki kofunda ngai nalalaki, nalamuki na butu mpo namelisa mwana, namonaki ke mwana na ngai abandaki koningana te. Nazelaki ntongo etana, namoni ke mwana oyo akufi aza mwana na ngai te, bachange ngai mwana. Bien-aime, combien de fois babotola ya bana, combien de fois babotola yo bilanga, combien de fois babotola yo lupangu, combien de fois babotola yo bomoi, nani abotola yo vie chrétienne, bien-aimé? Ebele bakabi vie chrétienne na bango, ebele ya bamama babimi na rail, bien-aimé, babimi na rail mpo na kolata, babimi na rail mpo na bakola, babimi na rail mpo na rabote, babimi na rail mpo na kindumba, babimi na rail, bien-aimé. Train oyo ebimaka na rail etambolaka malamu te. Aleluya! Bango mibale bazali kowelila: oyo mwana na nga aza na bomoi, nde ezali mwana na yo akufi te. Mwana na nga akufi te. Bien-aimé, moyibi azalaka monoko makasi. Mwasi wana apelisi monoko, ndenge apelisaki monoko, asimbi mwana. Bien-aimé, mama ya mwana na compassion wana alobi: nakoki kobenda mwana oyo te. Soki nabendi mwana oyo, nakoki kobuke liboko mwana na ngai, nakoki kobuke likolo, nakoki kotobola ye lisu. Mais mama wana azalaki na douceur, atikaki mwana na maboko ya moyibi, atikaki mwana na maboko ya mama ya zoba. Alobi ke nga direction epai ya Salomo. Alleluya! Bien-aimé, mwasi soki akendaki kofunda po ete azalaki na raison. Mwasi alobi direction epai ya Farao, pardon, direction epai ya Salomo. Alobi ke nga faut nakende kofunda na récupérer mwana. Bakomi sikoyo devant, aleluya, ya Salomo. Oyo azali koloba mwana na ngai, oyo azali koloba mwana na ngai, bazokoka comprendre bango te. Halleluya! Makomi ezali koloba, halleluya, soki totali à partir ya verset 4 tina 15 wana, Nzambe akutani na Salomo. Bien-aimé, toyebi misala ya Salomo asalaka. Nzambe akutani na Salomo, Nzambe atuni Salomo: eloko nini ngai nakoki kosala mpo na yo? Salomo azongisi réponse: naza mwana ya David, mwana oyo azali mosali na yo, nabotama na promesse ya kosalela yo. Naza na posa opesa ngai sagesse, po ete Israele nazali kotambusa baleki ebele, nazali na mayele te ya kotambusa bango. Bien-aimé, ezalaki bato ya liboso basambisa, ezalaki basi oyo mibale ya ndumba. Aleluya! Esika sikoyo mayele ya Salomo ebandaki kosala, bien-aimé, azwi mwana ya moninga, akangami na ye, kazali mwana na ye. Mais ntango bakomaki devant Salomo, ntango bakomaki liboso ya Salomo, bien-aimé, halleluya, Salomo alobi: sikoyo nasala nini? Bino mibale bozali koganga: oyo mwana na ngai, oyo mwana na ngai. Sikoyo nakolongola nani, nakotika nani? Comme ça atindi basali na ye. Bible elobi Baisraelite bazalaki mpe pembeni wana. Bien-aimé, batémoin bazalaki mpe pembeni wana, po ete Salomo azalaki ye moko te. Baisraelite bazalaki wana. Alobaki na bango: bokende kozwilanga machette, comme ça nga nazokata mwana oyo katikati, bino mibale nakabulila bino ndambu ndambu. Aleluya! Bamama, eske mama oyo amema mwana 9 mois azali awa na kati na lisanga? Haleluya! Bien-aimé, 9 mois, makila, makila ya 9 mois. Omona mwana na yo bakati ye mbeli. Mwasi oyo alobi: e mwana na nga, mwana oyo bokata ye te. Ekozala malamu ata nakozala na ye te, me namonaka ye na maboko na ye. Bopesa ye mwana wana, abokola ye, mpo ete mwana na nga akufa te. Aleluya! Me mwasi ya zoba, mwasi ya moyibi, mwasi ya sase, mwasi, aleluya, mwasi ya tsumbidikwanga, mwasi azali koprepare makayabu, mwasi azali koprepare kwanga, mwasi azali koprepare kamundele mpo na lewiti. Bien aime, alobi ke kata mwana yango, komisa biso mibale totikala maboko pamba. Aleluya! Bien aime, makila ezalaka kaka makila, makila egangaka, makila egangaka. Bien aime, nakamwaka batata oyo bakende oviolaka bana na bango babota. Nakamwaka batata oyo bakende obimaka na bana na bango, bakomi kosentane na bana na bango. Mwana oyo asundolaka na libumu, mwana wana abotama, ake kokutana na ye, akomisi ye mwasi na ye. Bien aime, eske makila na bango na nzoto esalaka te? Nefi mwa eza pasi, bien aime. Mwasi nefi mwa eza pasi. Kolo mwana alobi bopesa ye mwana. Mama ya zoba, haleluya. Mama ya zoba alobi boboma ye. Boboma ye, komisa biso nyonso totikala maboko pamba. Me pasi ya kobota mama ya mwana. Mama ya mwana alobi, nalingi komona liwa ya mwana na nga na miso te. Nalingi komona mwana na nga kokata na de parti te. Nalingi komona mwana na ngai kotangisa makila te. Makila oyo ewuta na bantrai na nga. Mwasi ya ndumba azwaki connexion, bien aime. Haleluya! Basi oyo, bien aime, bazali kotalisa biso mutu ya kondima na mutu oyo azangi kondima. Bien aime, combien de fois tovanda na église? Mama na Yesu, combien de mbula osala na église? Combien des années oza na ministère ya Nzambe? Ozalaka rabi, ochangeaka te. Olalila libota na yo, olalela bana na yo, olalila lipamboli na yo. Baninga ntango baza ya kotelema, bazali kokende, yo ozali kolalila bomengo na ndako, yo ozali kolalila rabote, yo ozali kolalila mobali na ndako. Baninga bazali koavanse, yo ozali kolalila misuni na kati ya ndako. Nani alalela bana na yo, bien aime? Aleluya! Salomo alobi bokamata mwana, bopesa ye na kolo mwana. Mama ya mayele azwi mwana na ye, zoba azongi maboko pamba. Aleluya! Bien aime, ebele mpe bakosila biso makambo, bakosila yo makambo, bakosila nga makambo. Innocent, oyebi na yo eloko moko te, ozali kolela, ozali koswa minu. Me bien aime, résultat ezalaka ebele. Bamema na tribunal, oza na raison, bamemi yo na tribunal, me moto amemi yo na tribunal akwei. Aleluya! Me mwasi oyo, tanka azalaki na raison, alongaki, akendaki maboko pamba sa mwana na ye na maboko ya moyibi. Me mama oyo, ntango azongaki, bien aime, azongaki na mwana na maboko na ye, moyibi azongaki maboko pamba. Aleluya! Bamama ebele balalela bana na bango, bamama ebele balalela bomengo na bango, bamama ebele balalela bana na bango kino na moi. Mpo na nini maloba na bango ezali kitoko te? Mpo na nini ezaleli na bango ezali kitoko te? Mpo na nini bakoma koloka bana bango moko? Mpo na nini bakata lipamboli ya bana na bango? Mpo na nini baza batsumbi likwanga, baoyo balandaka ba Saint Valentin? Bamama, toyokaki signification ya Saint Valentin lobi na monoko ya mama Ana. Tosepelaka te mpo na bafleur, tosepelaka te mpo na oyo mibali bapesaka biso, me tofukamela Nzambe oyo azali na bomoi. Nani alalila bana na yo? Nani alalila bomengo na yo? Nani alalila lipamboli na yo? Mama, lamuka. Peut-être eza na mutu songolo mpakala oyo obetelaka masolo na yo, alalila lipamboli na yo. Nyonso ya yo ebandaki kokende malamu, okoma bloqué esika moko, okoma bloqué. Père de gloire, halleluya. Mama oyo balalila lipamboli, telema. Mama oyo bana na yo balala, telema. Mama oyo kweya, lamuka. Mama oyo okokaka kolamuka te, lobi ma Marie atalisaki biso mwasi ya malonga, mwasi ya mayele oyo atandaka mesa, haleluya, liboso ya bana na ye, liboso ya mobali na ye. Nani akozwa mwasi ya malunga? Tikake Nzambe alola pambola biso. Ngai natiki maloba epai ya mama Ana, alendisa biso. Gloire à l'Éternel. Amen. Merci mpona kopesa ngai nzela. Bandeko na ngai, toyoki lisolo ya basi mibale awa, mwasi ya mayele na mwasi ya zoba. Kokanisa te soki obimisi mayele na yo na moninga na likambo ezali solo te, bakopesa yo raison. Bakopesa yo raison te, mpo soki totali na Salmo 7 na 15 ti na 17, bazoloba na biso moto oyo akanaka kosala mabe akokisaka yango, mais asukaka kaka mpe na mabe. Moto oyo atimoli libulu ya molai, ye moko akweyaka na yango. Alukaka koyokisa bato mpasi, kasi mpasi ezongelaka ye moko. Alukaka kosala bango mabe, kasi mabe ekitelaka ye moko na nzoto. Eza lokola mwasi oyo abombaki mwana ya abomaki mwana na ye, azwi mwana ya moninga. Mwana wana azalaki ya ye te. Yango na solo ekotikala kaka solo. Gloire à Dieu. Mabe ekotikala kaka mabe. Ata obombi mabe na yo ndenge nini, mabe wana ekozala kaka mabe. Yango wana, ntango tozovivre na mokili, toyeba okotambola na nani, okotambola na nani te, mpo tozokosama mingi l'heure mosusu na bato oyo toza na bango ndako moko, na moninga oyo oza na ye, mpo bato tozokosama na makambo ebele. Makambo yango ezokosa biso. Yango tokómi na moment na yango ya mars molière, le 8 sanza oyo bande bapréparation. Basi ya bazoba baza kopréparer, bazoyeba teke kolala kolamuka eza habitude te, mais ezali ngolu, eza kouta na Nzambe. Au lieu bakende bakumisa Nzambe na bango na oyo aza kosalela bango, bango bazobongisa bafeti mpona likambo ya kolia na le 8 na kolala. Or que bazoyeba te ke makambo na bazokosala ezali makambo ya Nzambe te. Na Bible ezali te ke bapesa biso mokolo ya le 8 na troisième mois mpo toliaka, tosepelaka. Non, bapesi nkombo ya mars molière ndenge toyokaki ke ezali basi ntango batambolaki, mpo mwasi na kala azalaka na droit ya kosala ata likambo moko te na vie. Akoki kosala eloko te. Soki babali yo, mosala kaka ezalaki na mwasi, yo lambaka kaka na ndako. Okoki koloba eloko te, okoki koteya na église te, okoki koloba na makambo te. Donc okoki kosala ata likambo moko te na vie. Tozalaki basi. Yango na basi batelamaka, batambolaka mpo ete mwasi akoka kozwa valeur na miso ya bato. Yango na mwasi azwaka valeur, mwasi azwa valeur. Kasi balobaka na biso teke sanza ya mars yango tokomisa yango lokola sanza ya feti ya biso basi, banda le premier ti le 30 ye kolia, komela. Non, tozobosana Nzambe. Tozokende wapi? Halleluya. Neti mwasi wana oyo obomi mwana na yo, ozoyeba bien ke obomi mwana na yo, oke kozwa mwana ya moninga, oti na place nozwi oyo akokufa, oti kono okanisaki ke ye lokola azali zoba akoyeba te. Moto oyo aboti mwana na ye akoyeba mwana na ye na basini ke oyo mwana na ngai azali boye, azali boye. Ndenge nini esukelaki ye? Ndenge totangi na Salmo, moto oyo asalaka mabe, mabe esukelaka ye kaka. Ye wana azongaki na soni ti na mabe na ye ezongelaki ye. Ondimi bakata mwana ya moninga mpo yo ozangela ye mpe azangela. Kasi Nzambe oyo tosambelaka azali solo. Alleluya. Akotika mabe esika mabe ezala, malamu ezala na esika mabe ezali te. Yango, bandeko na ngai, tosalaka kaka malamu. Mwasi ya mayele asalaka kaka malamu. Mwasi ya mayele atongaka ndako na ye. Mwasi ya zoba nde akweyisaka ndako na ye ye moko na bozoba na ye. Tozala sembo na miso ya Nzambe. Bamama, tolongwa na mabe, tosalaka ya malamu. Tozala basi moko ya bosembo oyo basali bayebi Nzambe. Tozala lokola mwasi wana te ya mabe. Osali mabe, okontinue na mabe na yo wana. Non, moto okoki kosala mabe, olongo mpe na mabe, oye na malamu. Yango wana bamama, tolanda bizaleli ya basi ya malonga. Lobi batalisaki biso likambo ya mwasi ya malonga, lelo mpe batalisi biso likambo ya mwasi ya mayele oyo amikitisaki. Mwasi wana alingi kaka bazongisa, baboma mwana, mais yalobi boboma te, naboyi namona na ngai mwana na ngai epai bakokatela ye ndambu ndambu. Bamama, tozala basi ya mayele, tozala basi ya bosembo. Soki likambo ezali, yeba ndenge nini okolobela na likambo oyo ekomeli yo. Tolamuka bamama na pongi, tolamuka, tolalela bana na biso te, tolalela bakoko na biso babotami te. Alléluia. Tolamuka, tozala éveillé kati na biso. Yango wana tozala mayele, tolanda ndakisa ya mwasi oyo babomelaki, oyo balingaki babomela mwana na moto ya mabe. Tosalaka kaka makambo ya malamu mpo Nzambe asepela na biso. Bafeti oyo bazobongisa na bato na biso ya le 8, tolanda yango te. Biso totalela kaka oyo Nzambe azali kosalela biso, mpo Nzambe na biso azali sembo, Nzambe na biso azali juste mpe fidèle. Yango wana ndambo tozalaki nango kaka mpona kobakisa yango oyo napesi nzela na Ma Marie. Ya, merci bamama. Natondi Nzambe na kopesanga nzela mpe na maloba motuya oyo azopesa biso mpona kolendisa biso bamama, kolendisa biso bamama surtout. Mais kotala na révélation, papa mpe oyo oza awa ozolendisama, yo zwaka mama lokola mwasi ya Kristo, mpo te mwasi azoprésenter mwasi oyo aza église. Yo mimonaki nga awa naza lokola mwasi ya Kristo, nazozwa mpe part na ngai na nzela kozala mwasi ya Kristo. Nango mama ya likambo oyo mama na biso Makesi amemeli biso, mama oyo azoba kolalela lipamboli na yo te. Na mokanda ya Efese, na Efesie 5 14 b, balobi na biso: yo moto olali pongi, lamuka, longwa na kati ya bato bakufa, mpe Kristo akongengisa yo. Bokeba malamu na mabizaleli na bino, bozala lokola bazoba te, kasi lokola bato ya mayele. Aleluya. Amen. Longwa na pongi, yo moto olali pongi. Tozala bato ya bizaleli ya malamu. Yesu azongengisa biso. Bamama boni balaleli bana na bango, bana oyo eza nde mapamboli?